Mpo alonga na mosala, okende mosala, okoma olinga basi kaka, okomi kuna à cause ya molimo ya kindumba, balongoli yo mosala. C'est parce que derrière ça, il y avait un esprit. Bien aimé, osala baévénement noir ebele. Événement noir eyaka na vie ya mutu pamba te. Soki omoni baévénement noir ezoya na vie ya mutu, c'est que derrière chaque événement noir, il y a des esprits qui marchent. La famille a profité, bakoti molimo ya impudicité, infidélité. Ye infidélité, ntango ye balongoli ye mosala, balongoli ye mosala, comme il était réclamé na baforce coutumier, comme il était réclamé, bakoti molimo ya pauvreté. Ndenge bato ebele lelo balingi bakomisa mpasi na bango normal. Naboyaka eloko wana, oyebi yango bien, elongi nango oyebi yango. Naboyaka ke motu azomona mpasi, aolala te na butu, aolala te, abanda omona ke non, makambo na ye eza normal. Naboyaka yango, eza normal te. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana. Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nazamba ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki ye mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien, lipamboli oyo emonanaka te mpe mimamaka nte elobi kolapie mapapu, asopi mafuta, tokokisi ena elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Bonjour bien-aimés dans le Seigneur, que le Tout-Puissant de Jacob vous bénisse. Nous voici encore une fois pour vous proposer un nouveau programme. Et donc chaque dimanche, sur le Nazaréen, vous suivrez le moindre de tous, l'évangéliste Roger Bassa. En accord avec 2 Timothée chapitre 4, le verset 1 à 2, je paraphrase. Je t'en conjure devant les hommes et devant Jésus-Christ qui doit juger les vivants et les morts. Et au nom de son avènement et de son royaume, prêche la parole. Nous vous apporterons, bien-aimés dans le Seigneur, le message qui est basé sur Jésus-Christ de Nazareth. Avant que soit accomplie la parole qui dit, montrez-nous seulement l'agneau, cela nous suffira. Oui, bien-aimé dans le Seigneur, que le Seigneur vous bénisse. Eh, toza na esengo une fois de plus ya koleka na chaîne na biso habituelle les Nazaréens TV. Topamboli Nzambe mpo na ntango apesi biso. Topamboli yo mpe ndeko ozwi occasion ya kolanda biso na chaîne na biso les Nazaréens TV. C'est moi votre humble serviteur, le docteur Arthur Samuel Ewango de l'église Trône de Grâce, précisément dans la commune de Kimbanseke, route Mokali. Et que le Seigneur vous bénisse pour l'occasion oyo apesi biso lisusu afin que toyeba kokutana na nzela ya mokolo na lelo. Nzambe apambola bino. Lelo tomemeli bino sango malamu. Thème na biso eza ya moke, la poursuite satanique. Wana eza thème ya moke oyo tooteya yo lelo. Nayebi ke eza suite ya ba tableau bosi botalaki oyo tolobelaki sur le discernement des esprits. Et lelo nakomeka kodeveloppe na yo ndeko molingami esika oza na oyo etali la poursuite satanique. Qu'est-ce qui se passe lorsque le diable est derrière la vie d'une personne? Lorsque les sorciers se réunissent pour combattre la vie d'une personne et tout fait la vie d'une personne. Quel est le plan que le diable a tracé contre ta vie? Et c'est pour ça, molimo na Nzambe a inspiraki biso tolobela yo na mokolo ya lelo oyo etali la poursuite satanique. Que le Seigneur vous bénisse encore. Nakosenga batengela biso un verset de la Bible. Landa lecture wana eza na mokanda ya Marc chapitre 5 le 9e verset. Lokola na na manette te difficulté ya kotanga, batengeli biso tolandi lecture yoka. L'évangile selon Marc chapitre 5 verset 9. Et il demanda, quel est ton nom? Landa bien. Légion est mon nom. Voilà. Lui répondit-il, car nous sommes plusieurs. Merci. Que le Seigneur bénisse sa parole. Tozomona nini na kati ya contexte oyo totangi na mokanda Marc? Soki oza na ndako, zonga partir verset 1 soki sango ntina verset 15. Okokende okuta kuna ndeko nga nabengaka le fou de Gadara, l'homme habité par plusieurs démons, habité par plusieurs esprits, tourmenté par plusieurs démons, tourmenté par plusieurs esprits. Et mutu oyo, le fait que azalaki tourmenté par plusieurs démons na kati na vie na ye, azalaki privé na beaucoup de privilèges oyo un être humain aza nango droit à jouir nango. Et parmi les privatisations moto baza ba privaki ye, ba privaki ye à vivre comme un homme normal, ba memaki ye à vivre comme un homme mort. Cela veut dire na kati ya vie na ye balongolaki les sens normaux, batie d'abord la folie kati na ye. Et Bible ezotalisa biso ke aucun homme sur la terre n'avait l'éducation ni la capacité ya kodoter to ya kodominer likolo na ye. Maintenant, qu'est-ce qui va se passer? Deuxième privilège, bapekisaki moto babi balongoli ye na kati ya famille, balongoli ye esika bato bavandaka, bamemi ye na kati ya cimetière. Bien aimé, ntango ngai naoloba bamemaki moto wana na kati ya cimetière, bongo yo bamema yo wapi? Fo mitunaka bamema yo wapi? Overifie yango na trois éléments: ba réalité ozovivre, ba rêve na yo, tout ça ezo faire partie. Et quatrième et troisième élément ezali les effets qui se manifestent en toi. Bien aimé, nayoka mutu moko azobeta lisolo abi je suis pourchassé par un esprit de mort, je suis poursuivi par un esprit de mort. Natuni ye qu'est-ce que l'esprit de mort? L'esprit de mort n'existe pas. Mais il y a des esprits qui manifestent la mort dans la vie d'une personne, telle que la manifestation de la maladie, telle que la perte ou la destruction des biens matériels. Oyo esalemaka na kati ya vie ya mutu. Omona na kati ya vie ya mutu aolamuka na ntongo moko boye, biloko nyonso ebandi okufa ye na kati ya ndako. Ayebi te que le fait ya kobanda kobungisa biloko, même ba effet personnel, bilamba ya nzoto, ezali une manifestation ya esprit de mort. Et parmi ba manifestation ya esprit de mort, eza kaka te na koperdre biloko, mais eza na makambo ebele eza na kati. Okobanda ovanda na kati ya vie na yo, tes rêves sont en compagnie na séjour de mort. Ozolotaka bato bakufa, yo olotaka bato baza na bomoi te, olotaka bato ya génération ya kala oyo bakufa kufa na kati ya famille. Et j'ai connu quelqu'un en confessant, azotubela lisumu na ye ya dernière minute, abi nde navandi awa bootana kaka lokola mutu, mais otutotuku na ngai na na koko na biso akufa kala, nde navandi aya na biso akufaki, toza na ye awa tolia na esani moko, il mange avec des mots na kati ya bapongi na ye. Oh, ezo faire partie ya ba éléments ya un pourchassé de la mort. Voilà, quand tu es poursuivi par exemple na esprit ya coutume. Oh, gloire à Dieu. Na oyebi so makambo oyo eza na bato mosusu baza réclamé par les liens familial, le combat de la sorcellerie familiale oyo eza koapele na esprit ya pauvreté. Tika nayebi so, bien aimé dans le Seigneur, quand quelqu'un est pourchassé par des esprits impies, azalaka na esprit moko te. Un esprit ne marche jamais seul. Molimo moko te atambolaka ye moko. Un esprit marche toujours accompagné avec d'autres esprits. Voilà pourquoi motu aza pourchassé par un esprit de mort akoki mpe mpo kozala introduit par un esprit de l'impudicité. Bakoki kotindela mpe mwasa sida na nzela wana, bakoki kotindela ye mpe bato ya kuluna, le bandi, le brigand, mpoka molimo akufa eyeba ndenge nini akozwa yo. Bakoki koinfecte kati na yo bainfection démoniaque. Pourquoi? Parce que tu es pourchassé par un esprit de mort. Ok, nyonso wana ezali manifestation ya basorte de l'esprit. Landa très bien. Le fou de Gadara, Yesu atuni yabi: "Quel est ton nom?" Alobi: "Je m'appelle Lesio, car nous sommes plusieurs." Kombo na ngai eza toza ebele, toza ebele. Il n'a pas cité l'identité de chaque esprit, mais tozotala na baeffet réel ya mutu wana. Pamba effet réel, l'homme se retrouve où? Dans le sépulcre, là où aucun homme ne peut venir dormir. Lui, il est en train de dormir avec les morts, il est en train de manger avec les morts. Je parle avec confirmation. S'il vivait dans le sépulcre, c'est qu'il mangeait dans le sépulcre, il faisait toute sa vie dans le sépulcre, séparé de sa famille, isolé par même de sa famille, parce que sa famille sait qu'il n'y a plus moyen de récupérer cet homme. Bien aimé, même dans ta vie, si tu te sens irrécupérable, laisse-moi te dire, il y a quelqu'un qui est au bord. Il ne sort pas du village, mais lui, il vient du fleuve. Car le fleuve dont je parle ici, c'est la parole de Dieu. Là où il y a la parole, le fleuve viendra te chercher et le fleuve t'amènera un homme. L'homme qui t'amène, j'appelle l'homme solution, Jésus-Christ de Nazareth. Le soleil qui se lève là où il y a les ténèbres. Nayebi molili nini edomine na vie na yo te, mama, nayebi yango te, mais nayebi ke Jésus, soki aye na vie ya mutu, amemaka lumière, quel que soit le nombre des esprits qui te combattent. Bien aimé, osala milimo ebele ezotungisa yo, oyo ezolanda vie na yo, na famille ozomona multiplication ya bakomba. Olanda, obundi oyo osilisi, obundi combat pauvreté. Bien aimé, nasiliseli yo te lika ya ndeko wana, c'est moi qui l'ai délivré. Nasali ye service ya délivrance na l'année 94. C'est cette année là ke na délivraki ndeko wana, na délivre na force ya pouvoir coutumier bino bobengaka kodia. Ntango nasali délivrance na ye, c'était bien passé. Dieu a donné les recommandations. Voici les recommandations que Dieu avait donné. Nzambe alobi asalela les biens matériels ya famille te. Nzambe alobi anyata mabele ya parcelle familiale te, avanda mpe kuna te, aluka, même s'il va dormir dans le riz, alala na balabala à cause de son nom, et Dieu le bénira. Laisse-moi te dire la vérité, Dieu l'avait béni, Dieu l'avait béni, lui avait donné un travail, mais comme il était réclamé par les forces coutumées, écoutez ce qui va se passer. Batindeli molimo ya folie de la grandeur. Vous savez, il y a des gens, à cause de la bénédiction, azofongola la porte n'importe qui. Yo olanda ngai, peut-être oza na poto, ozalaka na Kinshasa, ozalaka frère en Christ, oyebi yango, obandaka kosambela, oparle la langue, oprophétise voire même, mais bando okenda poto, okutana mundele, obosana ke tu as laissé, tu étais chrétien na Kinshasa. Bien aimé, ntango folie de la grandeur, lipamboli oyo Nzambe apesaki ye eye na kati ya vie na ye, la famille a profité, bakoti molimo ya impudicité, infidélité. Ye infidélité, ntango ye balongoli ye mosala, balongoli ye mosala. Comme il était réclamé na baforce coutumier, comme il était réclamé, bakoti molimo ya pauvreté. Ata asali nini, il peut pas avancer. Ata asali effort ndenge nini, il ne peut pas réussir. Pourquoi? Parce que il était déjà réclamé, jusqu'à ce que baparvenaki komema ye na toit parental. Ntango bakomisi ye na toit parental, bazopropose ye arécupérer nzunga famille bi arécupérer te. Bien aimé, lorsque tu es pourchassé par des esprits, laisse-moi te dire, le diable peut utiliser n'importe qui, n'importe quoi, même tes rêves, pour t'intimider, po ayebisa que tu es à la fin, po ayebisa que bientôt tu vas mourir, po ayebisa yo bientôt pour toi c'est fini, ozoyeba te tu es où. Mais laisse-moi te dire, tu as besoin d'un homme. Cet homme, je te présente, il s'appelle Jésus. Quand il viendra dans ta vie, il te donnera la solution. Le plusieurs qu'a parlé cet homme et cause le plusieurs combats oza nango. Les plusieurs genres des esprits oyo batelemi na kati ya vie na yo. Tu as combien de genres des esprits? Yo moko oza na bamari de nuit, yo moko oza combati na esprit ya pauvreté, yo moko wana bakoselako bamakambo kilikili na kati ya mosala, yo moko wana oza na esprit ya stérilité profonde, yo moko wana eza kaka yo olaa na butu olia biloko, olaa na butu bandoto na eza compliqué, tu te réveilles en sursauté lokola moto auta na samai. Bien aimé dans le Seigneur, laisse-moi te dire, Jésus-Christ vient maintenant dans ta vie pour t'apporter la solution que tu n'avais pas. Jésus-Christ, il arrive, il n'a pas besoin de connaître le nombre des esprits, mais il a besoin de ton identité réelle. L'identité qui demande, c'est pas l'identité physique de cet homme, mais c'est l'identité de l'esprit qui habite en toi. Bien-aimé, tu dois connaître quel genre des esprits qui dominent dans ta vie et qui contrôlent régulièrement tes jours. Il contrôle ta vie, il contrôle ta spiritualité, il contrôle tes activités, il contrôle tes mouvements. Tu es contrôlé par ces esprits, tu es dominé par ces esprits. Et à partir de cette domination, c'est pourquoi moi je te conseille aujourd'hui, fais appel à un maître suprême. Même si ces démons-là sont grands, il n'y a pas un démon plus grand que Jésus-Christ. Même si ces sorciers-là sont puissants, il n'y a pas un sorcier plus puissant que Jésus-Christ. Jésus est puissant, il est la lumière qui éclaire les ténèbres. Je le répète encore, je te le dis, il est la lumière qui éclaire les ténèbres. Même si tu es envahi par les forces du mal, invoque le nom de Jésus, parce que la Bible dit, par son nom, nous chasserons le démon. Cela veut dire cette capacité de chasser les démons ne dépend pas du nombre de démons qui te combattent, ne dépend pas du nombre de combats que tu as, ne dépend pas de quelle famille que tu es sorti, ne dépend non plus. Et pas wapi ba oluka obalia yo lelo. Wana eza problème ya Nzambe. Telemisaka Nzambe na vie na yo, ba solution ekoya. Telemisa Nzambe na vie na yo, makambo ebeba ekobonga. Okolongwa na vie ya cimetière. Tango baloba vie ya cimetière, eza vie ya isolement. Ta famille t'a abandonné. Peut-être ndeko oza wana, famille esangisaka mbongo. Esangisaka mbongo po kende poto, batekaka lupangu. Batekaka lupangu. Po baba elo mwasi. Ndeko moko basungaka yo. Bien aimé, na makambo nyonso esalema na vie na yo, yo kenda poto, obosana na mokongo na yo, obosana ke famille esangisaka mbongo po kende poto, basacrifiaka bato mosusu po yo tanga. Eza na bapapa mosusu babaka te, totangisa no mwana po aza mayele, totangisa ye, totika baoyo basangisaka mbongo, basalaka eloko moko boye, ezalaki réunion moko liée à la famille. Est-ce que oyebi ntina nango? C'est parce qu'ils ont vu ton étoile. Eza parce que bamonaki étoile na yo, c'est parce que ton étoile était grande, yango bamonaki yango na dimension wana, et yango wana basangiselaka yo mbongo. Maintenant yo ke kuna, comme il te réclame à la pauvreté, balingi étoile na yo rayonner normalement te, il te réclame à la pauvreté, batie kati na yo l'esprit d'oubli, obosani bolamu basalela yo. Tu es parti, tu as oublié. Tu as oublié ce qui s'est passé. Laisse-moi te dire, Jésus est capable de te ramener dans le droit chemin. Jésus est capable de changer ton histoire. Laisse-moi t'informer une citation qui se passe. Le Dieu de ma Bible, il m'a dit, mon fils Samuel, je vais changer ta vie. Et en changeant ton histoire, je change aussi le parcours de ton événement. Bien-aimé, on s'en événement noir et belé. Événement noir et à la vie à Moutou Pambate. Ce qu'on dit événement noir et à la vie à Moutou, c'est que derrière chaque événement noir, il y a des esprits qui marchent. Derrière chaque feu, ils ont manifesté la carte vie à Moutou, et ça n'a pas esprit, ils ont contrôlé Moutou. Mais pose-toi la question, derrière que soit Nobunda qui n'a musala, et à la kinini, c'était quel esprit? Et ça qui m'a lu chômage? Et ça qui impliqué par l'homme à la musala? Okende musala comme olinga basi. Quand okomi kuna à cause ya molimo ya kindumba balongoli yo musala. C'est parce que derrière ça il y avait un esprit. Nayoka basango na monango te, o moto ayaki na poto aza ko se retrouver na Kinshasa, c'est parce que peut-être nazongi na likambo na otoloba batekaki lupango batino na poto, yo bosani batu basangiselaka mbongo, okende na poto obosani bato baza. Et maintenant tu te poses la question, qu'est-ce qui se passe dans ma vie? Qu'est-ce qu'il y a? Laisse-moi te donner l'information. Laisse-moi te donner l'information avec certitude. Regarde ta conscience et reviens dans les droits chemins. Regarde ta conscience et reviens dans les droits chemins. Car cet homme a répondu à la question de Jésus. Qui es-tu? Il a dit, je m'appelle Légion. Car nous sommes plusieurs. Je répète encore, il n'a pas donné son identité physique, mais il a donné son identité spirituelle. Tu as quelle identité spirituelle? Na moi, ba mona ko mutu. Mais na buto pumbwaka, tu ne dis pas ça aux gens, oloba yango te. Na moi olambaka te, tu es jeune homme, mais na butu tu es grand cuisinier. Obetaka masolo yango te. Mais c'est pourquoi moi je te dis, fais appel à Jésus. Fais appel à Jésus, il va arrêter toutes ces circonstances-là. Nayebi te dimension nini ozo naviguer na monde des esprits. Yo okomonaka moto akomi na monde ya pharmaçonnerie, akomi na occultisme. Yo kanisa yango eza lelo, c'est un plan planifié par le diable. Et esalemelaka n'importe qui te, esalemaka kaka epai ya baprédestiné. Et je dis à quelqu'un, ton Dieu a déposé en toi une étoile. Le diable est venu pour le couvrir. Ton Dieu a déposé en toi une bénédiction. Le diable est venu pour étouffer la bénédiction. Et dans la prédication, oh, mutu nyonso akoyoka nga, oh, nyonso akolanda nga. Bien-aimé dans le Seigneur, soki conscience na yo réagit, bien-aimé, tu verras que okotelema na kati ya prière pour obimisa ton identité spirituelle. Tu as quelle identité? Tu as combien de démons qui dominent à toi? Tu as combien de démons? Quels sont les nombres de démons qui te combattent? Baza combien? Quelles sont les stratégies que le diable a arrêtées pour amener en échec? Pour akunda vie na yo? N'est-ce pas batie likolo na yo les fausses témoignages? Yo bakosela yo kaka makambo. Ezala ndako ya libala bakosela yo kaka makambo. Lokola balatisa molimo ya célibat, balingaki ozala prostitue te, voilà marie, okomi na difficulté ya kobota, ozotuna euta wapi? Mais pose toi la question, na obota te mpo ani? Parce que batiaki yo ozala célibataire. Dieu t'a destiné au mariage, la famille t'a destiné à être célibataire. Et il arrive que tu es maintenant au mariage. Maintenant la famille dit, comme il est marié, tu n'auras pas des enfants. Oh, oh, gloire à Dieu. Il y a un Dieu qui brise les barrières humaines. Il y a un Dieu qui brise la stérilité. Comme il avait brisé la stérilité de Sarah, il brisera aussi les vôtres. Comme il avait brisé la stérilité de Anne, il brisera aussi les vôtres. Ainsi, il a changé l'histoire de papa de Jean-Baptiste. Il changera aussi ton histoire. Il changera aussi ton histoire. Parce qu'il est Dieu, il n'a pas changé. Tout le monde rendait visite à cet homme. Mais Jésus est venu. Quelle a été la mission de Jésus dans ce cimetière? Pourquoi Jésus est venu s'accoster dans un cimetière? Parce que c'était un cimetière. Il y avait tous les gens qui étaient venus enterrer ce jour-là. Il n'y avait pas les gens qui étaient venus enterrer. Mais Jésus est venu, non pour enterrer, mais pour ramener quelqu'un dans la vie normale. Et Jésus fait appel aussi à ta conscience. Il veut te ramener dans la vie normale. Tu es inconscient de ce que tu fais. Tu es inconscient de la vie que tu vis. Tu es inconscient de ton vécu quotidien. Ozoyeba te, oza inconscient na makambo ezokomela yo. Ozo comprendre te qu'est-ce qui se passe réellement en moi. Oui, il se passe que tu as besoin d'un Dieu. Il se passe qu'il faut chercher la solution là où se trouve la véritable solution. La solution n'est pas en train de réunir toute la famille. On avance sa famille. Baloba makamba vinanga, batalanga makamba na mona en clarté. Toloba na banoko, toloba na batata mwasi, ça ce n'est rien. Oko vanisa banoko, olobi na batata mwasi, osaisi ba makita ndenge osepela. Mais laisse-moi te dire, si Jésus n'intervient pas, il n'y aura pas la solution. La solution viendra seulement si tu fais appel à Jésus. Et si tu fais appel à Jésus, tu vas entrer dans la prière, tu vas chercher la face de Dieu. Ndenge bato ebele lelo balingi bakomisa pasi na bango normal. Naboyaka eloko wana, oyebi yango bien. Elongi nango oyebi yango. Naboyaka ke mutu azomona pasi, aolala te na butu, aolala te, abanda omona ke non, makambo na ye eza normal. Naboyaka yango. Eza normal te mutu abanda kosouffrir. Oye na libala obeti 9 ans, obota te, otrouve yango normal, ezalaka normal te. Il faut telema na kati ya conscience na yo, obanda koluka elongi ya mutu aza capable ya kopesa solution. E mutu akopesa solution, kombo na ye Jésus-Christ de Nazareth. Baza mibale te, baza pe misatu te, bakotikala pe kozala minei te, ekozalaka ye, tobandaka na ye, tosukaka na ye. E devise na biso ya 2017 ezosila, tozolobaka avec Dieu nous ferons des exploits. Soki obeleli koma Nzambe, mama esika ovandi, yebaka solution ekomonana. Soki obeleli koma Nzambe, maladi wana ewumeli, guérison ekoya. Soki obeleli koma Nzambe, situation echangeaka te na vie na yo, ekochange. Soki obeleli kombo ya Nzambe. Obeleli koma Nzambe. Na répète encore, obeleli koma Nzambe, obeleli koma Nzambe. Okobota mwana e mwana wana akobotama ye moko te, akobotama na baleki na ye. Soki obeleli koma Nzambe, bandoto na yo ekochange. Okolongwa na vie anormale, okota na vie normale. Okolongwa na vie anormale, okota na vie normale. Que Dieu de la Bible abanda kovisite yo, mon frère, ma soeur, parce que tu as besoin de Dieu, parce que tu dois faire appel à Dieu. Et voilà pourquoi Jésus est venu. Lorsque Jésus est venu, il a rendu visite à cet homme. Il a chassé les esprits. Et cet homme était devenu normal. Et tu es capable, là où tu es, si tu cherches la face de Dieu, là où tu es, si tu invoques le nom de Dieu, là où tu es, si tu cherches le véritable Dieu, les circonstances vont changer. La maladie va s'appeler guérison, la stérilité va s'appeler fécondité, les ténèbres qui règnent en toi sera appelée la lumière. Et la même famille qui te rejette aujourd'hui peuvent commencer à te chercher. C'est pourquoi tu dois faire appel à Jésus. Fais appel à Jésus afin qu'il vienne dans ta vie, afin qu'il vienne te sauver. C'est pourquoi biso tolata mokumba ya kobondelaka mpo na bino. E tolingaka tobondela mpo na bainconscient te, tolingaka tobondela mpo na bato baconscient. So oza besoin prière na biso, obengi kaka plus 243 97 11 34 191. Obengi biso numero mosusu ebakisami 89 41 22 846. Ntango obenga biso, tokosambela, tokozwa en charge, tokozwa temps ya koluka elongi na Nzambe mpo toyeba circonstance ezochange te mpo na nini. Oza na droit ovivre vie normale. Soki na obala, toza droit bala. Soki na oboti, to droit bota. Soki oza na baprojet oyo eza inachevé, oza na droit osala baprojet achevé. Parce que quelle est la mission que Dieu a envoyé, t'a envoyé sur la terre? Mission yango ezalaka nini? Ce monsieur-là était dans le cimetière. Jésus est allé le chercher. Jésus là n'a pas changé. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Il peut aussi venir te chercher. Il peut venir te chercher. Ne regarde pas ta circonstance, ne regarde pas l'endroit, ne regarde pas le vécu de ta vie, ne regarde pas les conditions, quelles que soient, soient meilleures. Au cas où il y a bien, mais on a cimetière. Okozala olala na bacondition ya bien, mais oza na kati ya cimetière. Soki bandoto na yo pete, olotaka bacimetière, olotaka baolala na butu, olotaka makambo kilikili, olotaka basi ya butu, eza bongo, olotaka oza na kati ya cercueil. Comment est-ce okoki koexplike nga ke yo oza na vie normale? Oza na vie normale te. Il faut luka elongi ya Nzambe. Nasukisaka na phrase oyo: délivrance balukaka yango, esengeli ozwa conscience. Nabondelaka na baconscient, nabondelaka na bainconscient te. So obenga nga, zala conscient na ka na yo, zala conscient que tu as besoin de la délivrance, zala conscient que oza na posa Nzambe intervenir mpe Nzambe achange circonstance na yo. Zala conscient que soki Nzambe intervenir, que changement ekota la vie na nga. Na oteya yo na témoignage oyo Nzambe achange circonstance kaka ya nga te. Ndenge Bible elobi: sauve toi, tu seras sauvé, toi et ta famille. Oyebi combien déjà était joyeux ntango bamonaki le fou oyo azongi na ndako, il est devenu normal, azongeli. Soki azalaki na mwasi, azongeli libota na ye. S'il avait une femme et les enfants, makambo ne ezoki normal. Pensez-vous qu'akozala na mawa? Akozala na mawa te. Il aura toujours une vie joyeuse, une vie de la paix. Pourquoi? Parce qu'il a reconnu la source de sa vie. Reconnais la source de ta vie. Ce n'est pas toi qui cherches la source de ta vie au travers de ces messages, mais c'est la source de ta vie qui te cherche. Jésus qui est la source de la vie. Ton papa ne t'a pas créé, ton oncle, les sorciers qui t'ensorcellent, les occultistes qui t'ont sacrifié. Bango ba source ya vie na yo te. La source de ta vie, il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Nalingi esika oza, okanga miso, abondela na pour quelques minutes. Yo moto olandi ngai, kanga miso esika oza, nabondela na pour quelques minutes. E nalingi libondelo na osala impacte na esprit na yo. Naosalela prière solo Esaïe 60, oyo eza verset ya clôture ya année 2017. Nalingi lumière éclaire esika nyonso, na coin nyonso ya vino esika molili ezali. Lumière ekende koéclaire esika nyonso molili ekotaki. Lumière ebanda kochasse yango. Nabandi kosambela. Elohim Seigneur, napesi yo merci mpo na bandeko nyonso balandi nga. Nzambe nyonso asimbami na message oyo. Yoshua amalaka Adonai Dieu de grâce. Tika ngolu na yo ekota na kati na bomoi na ye. Ba problème oyo eza irrésolu na nzela ya message oyo Père. Kende kotala ye, kotala esika aza te, parce que otalaki na esika moto oyo azalaki te, tu étais parti. Obangaki cimetière te, bato mosusu babangaka cimetière, mais yo obangaka cimetière te. Nayebi na lisolo na yo opekisa moto akoma cimetière, nayebi na lisolo na yo osekwisaki ye na nzela, nayebi na lisolo na yo olanda moto bakunda okundoli ye, nayebi na lisolo na yo tu es allé chercher un homme qui était vivant mais qui vivait dans le cimetière, et c'est de cet homme là que je suis en train de parler aujourd'hui. Ndenge moko landa vie ya bato na bakwe nyonso esika bazali, na bazamba esika bamema bango, na baréclamation ya famille, na bacombat permanent oyo bazovivre, guérison miracle elanda bango au nom de Jésus de Nazareth. Nafongoli lola mpe nasengi bikamwa bonzambe eganga na bomoi ya peuple na yo, afin que peuple na yo bazala na capacité ya kotémoigner que tu es Dieu et que tu n'as pas changé. J'ai ainsi prié au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Je prie encore au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Molili akima na vie na yo, tika lumière ekota. Soleil est levé na vie na yo, moyi ebima. Nalobi moyi ebima. Molili evandaki na chambre na yo, molili evandaki na salon na yo, na cuisine na yo, na baaffaire na yo, na baactivité na yo, na santé na yo. Yo moto obelaka malade ebikaka te, okolonga na barein, oke na cancer du cœur. Tika guérison impacte sikoyo na kombo na Yesu Masiya. Amen. Merci. Nzambe alola pambola yo. Benga biso na plus 243 comme je l'ai dit. 97 11 34 191. Ou bien plus 243 toujours 89 41 22 846. Soko bengi biso na deux numéros wana kozwa biso. En cas de problème, toza prêt ya soutenir yo. Que le Seigneur, le Dieu de la Bible, vous bénisse. Amen. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe.